Bolingo ba congolais eotikala ba congolais, pasi ya congolais ezali pasi ya biso ba congolais. Donc toza na mboka oyo nabenga mikolo mboka bana na bana. Kaka biso bana na bana nde tokosangana. Le 3 nde alobi mpona kosoutenir bandeko na biso place oyo bakutani na makama oyo tobengaka que non eleli bango eleli biso. Voilà, donc euh, petit loyeyo star mboso beta na eloko wana bana goma wana. E batoto ya goma tushirie e, toza ensemble na bino oyekwei na butu ekwei na moi toza na bino. Petit lo, en tout cas vraiment batoto ya goma tozoya na goma wana kala te, bokosepela. Batoto Goma, jambo yenu. Jambo sana. Eh, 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 eh. Batoto ya Goma. Batoto Goma, jambo yenu. Jambo sana. Eh, eh, eh. Batoto ya Goma. Batoto Goma, jambo yenu. Jambo sana.